sila ke Dubai boye. Bato baokende Dubai. Bapoka posa Dubai. Ata ya monene. Mais sila komi kasa asimbi mutu boye Dubai ata nini bato baoki posa yango. Eh. Asali bato baoki posa eza nini? Bango balanda ngulu te. Bamalanda ngulu bokosuka na Bercy euh, ya ya. Te nga na vision te. Yo bima ba producteur te. Hey! Bango batala bango nzela mabota mingi ba producteur na ba président na bango. Eh. Ba président na bango ba ya Gianni batala bango ba nzela mabota. Badani. Ya Gianni. Via mawa ezalaki bongo. Mama mokilo ya mawa bandaki kolinga mawa te. Babela vigne, babela vigne nyama. Sikoyo balakisa biso mobali oyo aya autaki poto ayaki oyo ayebisaki mawa okende alingi yo lisu te. Ya Gianni aboya mawa a partir ya poto. Ntango ayebisaki mawa okende atikeli yo bana. Ntango mwana moko akufaki. Ozo comprendre? Oyebi eza kaka mawa, eza pasi kotala na théâtre motema mabe comme na niveau oyo. Vraiment. Moto akoti motema mabe na théâtre, biso nyonso toyebi ye. Moto abandi olinga bato nyonso bazalaka ya ye moko. Yo oza na besoin ozalaka na bato nyonso bazala pembeni na yo, bato wana omemi pembeni na yo mingi baza bato ba science. Eh, ya boye nde. Bobwakeli mao maladi. Peut-être moto akanisaka so na bomi oyo aotikala libanga. Nayebisaka bino moto akosala 150 ans na Congo oyo to na monde aza te. Yo ke bwakela moninga maladi poso nzoto ekweya ye. Yaya okemema lisumu oyo kokoka kosenga pardon te. Lelo so mawa aza te. Famille ya mawa ezali. Tala sikoyo mosala bapesi su pasteur de la foi. Moto abata fukama na chair. Alela na kolela. Vraiment boyo. Mpona famille oyo, famille oyo, famille oyo. Mpona famille nini? Famille oyo. Papa bato alela likolo ya chair. Afukama asenga bolimbisi. Olie biso tosenga bolimbisi, papa asengi bolimbisi. Famille oyo, famille oyo. Tout à, tout, tout simplement famille. Kisi ka kuna. Bonganga ka kuna. Misala mabe ka kuna. Kilele ka kuna. Kipende ka kuna. Kipendula. Kaka na famille. Kaka na famille. Na famille ba nani totangi mto kuma mutu. Nga na ba famille. Famille. Bokele bokele mutu maladi ezolongola ye misuni ya nzoto. Est-ce que boyoka te souci te? Bozanga mawa. Boza na bonté te. Boza na bénignité te. Bolingo eza wapi? Pasi oyo bopesi mao na miniti oyo mao azobela. Bana mao baobokwa bandeni. Vraiment. Na théâtre so bakomi kaka kotanga kombo na opia. Esili. Destination nanga ezokende déjà. Ezokende déjà okofi ayembaka. Piste moko pa kendo tali te. Mama, bango bakenda kotala place oyo bayebi ke bakozwa base. Bayebi basundeli si la charge. Bosundela si la charge na problème nini? Mawa jouaka pa sila. Voilà, Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Merci d'être là, merci de liker, merci de commenter et de partager. Merci na ba partenaire nanga, ba nyonso ba soutenir Dorcas Bolokoko et merci na bino et plutôt s'abonner massivement. Excusez, tout s'abonner tout à la vidéo, tout partager, partager, partager les gagner trop. Na ndenga mabete puis ba abonnement na bino et les rebelles. Merci mingi na les bons fini ku Europe et merci à Sam Coucou. C'est nécessaire, Motema Yame Coucou. Hervé Mikaï, l'homme à battre, papa na Soraya, merci à toi. Et merci encore une fois de plus à Maman Zozo na Inde, Yabiso Moko. Maman Zozo, et merci à Maman Afima Yemba, Maman Elimbizi, hymne national. Un grand merci encore une fois de plus à Maman Yvette Pemba. Merci à toi, Aimé Kyungu. Merci aussi à toi. Et puis, merci à Maman Nyonso, ya Baba Kouk, ba Oba Benga Rabiso, ba Oba Linga Rabiso, ba Remarque, Maman Flavien depuis Paris. Merci à toi et merci. Naba gladiator bagolois oyo balingaka Dorcas Bolokoko tozalaka wana toujours mpona kosalela bino mosala. En tout cas je vous aime, likez, likez, to partager. Je suis avec Miss Lolo. En tout cas sango to apprendre lobi na butu et blessé biso makasi et choqué biso pour lobela yango awa. Bozoyoka kaka maladi ya mamao. Ya actrice comédienne Mao na sango. Hier petite sœur nalobi bayebi te wana eza mbasu te. Mbasu ekweyisaka misuni na se te. Ça fait trop mal. Merci à tous les Abakouko de partager notre film Sila Bisalou l'américaine. Merci na consommer yango, merci na rotana. To continuer to les mater. Ba vote est aussi la bongo le 26 décembre. Hein, Miss Lolo. Le 26 décembre ba vote est aussi là. To continuer ko voter. Maximum de votes s'il vous plaît. Maximum de votes. Votez massivement Sila Bisalou. To voter, to voter, to voter. Vote est aussi là le 26 décembre. Et puis tosengi na babakouk nyonso to soutenir Mbondo de Paris aza gravement malade. Gravement malade s'il vous plaît. Abakukos to soutenir Mbondo de Paris. Tosengi bino aide, toyaka liboso na bino po tosenga na bino. To soutenir Mbondo de Paris aza gravement malade. Oza na quelque chose 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars. Numéro ya Dorcas Bolokoko eza affiché wana. Benga ngai to solola to soutenir Mbondo de Paris s'il vous plaît. Bandeko na biso nyonso botalaka biso tobondeli bino. Sila Bisalu déjà à Dubaï, très bonne nouvelle. Nazobanga parce que ekomi Sila Sila comme le roi Yesu. Soki anyati esika moko boye mokili mpe elingi enyata yango. Ah, ke Dubaï, tout le monde akoki mposa Dubaï. Romeo fungola caméra. Sisa Bidimbu, Saka Mwabi, Miss Lolo, Fia Tolo Pasi, nani mosusu? Maya Mukamba. Maya Mukamba, Madame Sibolo, Fia Poutine, Tolo Pasi. Ya ba chroniqueur, chroniqueuse nyonso ya YouTube, na ya ba communicateur tout. Oh nga nani, oh nga famille nini, Poutine. Yeyo. Bonjour et bienvenue. Merci beaucoup Dorcas Bolokoko. Bonjour, bonjour na ba batu tout balandaka biso na Bolokoko officiel. Bandeko na nga bokiti ba vie. Nga nga to na sala émission, namona bino nde botelema wana. Vraiment. Même na chaîne ya Miss Lolo Moto TV D nazomona ba vie eza ya kokita. Tosala mosala mpona bino, toyelaka bino ba information au temps réel. Alors napesi mutu tout mbote, abakuka ya abakuk, abakuk à vie. Napesi bino mbote gaulois, gauloise, gladiateur toujours. Napesi bino mbote, mbote ebele na mama Zozolenu, notre mama. Napesi yo mbote ebele, mama Gerda Kidinda, ma maman chérie, mama prophétesse. Napesi yo mbote ebele, mbote na mama Elimbisi, hymne national. Bacondoléance na nga na mama Afi Mayemba awuti Mama obungisa. Fabi Mayemba, mes Oui, mama Afi condoléances. Mayemba, mobali ya mama Vivi, place tokenda kozwa biloko. Mobali ya mama Vivi akufaki aventure na En tout cas, mpandika c'est ça, boye. condoléances à maman. Mama Eli abengaki ngai, esalaki nga mpasi makasi. Naobenga mama Vivi, naozwa ye te. Na présente bacondoléance na mama Vivi, Voilà. na famille mobimba ya mama Afi Mayemba. Na présente bacondoléance mama Yvette Pemba, napesi yo mbote. Mama Céline Makutima na Lyon, napesi yo mbote. Karine Botuli na Lyon, napesi yo mbote. Mbote ebele na mama Kati Kanika, mbote na mama Elisabeth Monje Mbengai, Ziko Pale, Sapo de Pale, napesi bino mbote ebele. Tonton Alain Akwete Amundala, napesi yo mbote. Mbote na ma Vero Mbia, motema ya kulutu Porto. Mbote ebele na mama Kati Kanika, ma maman chérie. Bagros bisous na babakuku nyonso, les Abakuk. Mamsa aza na séjour, ake pema. Pema. Asali mosala makasi. To soutenir ye na Volta Fashion Week. En tout cas ezosila le 26 décembre, hein. Biso tout to vote mams massivement, to vote ye parce que namoni amati susu, aleki Greg, akomi likolo. Nga na besoin atika Greg na se, eya lokola mokinza mpenza ya mboloko. Greg ayoka solo kaka na se boye, mamsa mata likolo. Et puis toconsommer film na biso Sila américaine. Eza film moko eza na conseil makasi. Sila apesaka kaka conseil. Ata bato bafingi ke eza film ya bayupien, ata bato bafingi Sila. Baba azangi inspiration. Te, problème eza te. Bango baa na inspiration, basi bazwi trophée combien d'inspiration bango basali. Biso toza na batrophée au moins ya bainspiration te. Bato ya libanda bakocomprendre ke eza inspiré. Banda bango bavandi ane oyo mobima, bayambi bango na chaîne américaine. Jamais. Mais Sila bayambi ye na Vous et moi, hein, chaîne ya baaméricain, hein, chaîne ya baaméricain, parce que chaîne wana Ekoza mosala na bango basalaka kaka mpona koyeba baartiste oyo basali mosala na ne. Donc artiste oyo asali mosala na nde na RDC eza Sila Bisalu. Le reste mapapa manzanza kaka nde na oloba na bino. Oyo amoni ke sui ye kangisanga. En tout cas Navotaki e. Tovotaki. Navotaki Fatshi Béton lobi. Navotaki siko bato balobaki ngai na peine de mort wana. Navotaki mpe naokota 2024 pa na biso. En tout cas, nga votaki papa na nga Kalume, papa na nga Emile Kalume Bikenge biso. Na funa eh. Lakini na voter aussi ça inde na votaki papa. Nga na votaki na ngai na masina. Na kuna pe pe na vota partout. Na lemba na voter docteur Mole patient. Te wana ostriche. Wana otriche. To na Congo te. Na votaki partout te na votaki na partout. Te Dorcas yoka. Na matete na na voter. Espoir toko na sali mabe. Yoka yoka. Wana ndeko na bakende te wana ndeko na ngai na président na vote Fatshi Beton te président so vote no Fatshi wana eyebani wana biso nyonso toyebi ke Fatshi moto abima mais ce que otunanga nini na triche oui otriche bakokanga okoloba su bongo te natiki kasi mais na votaki déjà yo baoloba yo mabe pambala orevesi na vote tika tika tunanga nini tunanga nini tozwi mpasika nani susu? Mama Jeanne de Color. Mama Jeanne de Color, lokwa kaju de Color. Eh, yesko Jeanne de Color na kati Allemagne. Jeanne de Color na kati Allemagne na peso mbote. Toi pe na ba période ya bonne année, Mama Jeanne na na période ya bien. Na ya bien. Mama Jeanne vraiment na peso mbote. Le bon mbuta mofili ko Europe na peso mbote. Mama Jeanne de Color. Héritier Okito na États-Unis na pesi yo mbote. En tout cas, lelo pe Dorcas atikeli nga na pe ba mbote. Mbote na Lauriane Sukama mwasi alobela mabele ya France France etosa masta na ngai Nadine Kadogo ma Nadine Kadogo wana masta na baka mama Jeanne Color to pese mbote ma Jeanne Color na pesi yo Jeanne de Color eh de Color lokwa cajou de Color Jeanne de Color mama Jeanne de Color yes ololaka bien wana yo solie ngaka na ozwaka mafuta ah mafuta kaya bapakoli ngaka mafuta na mbebo pesaka message yo solie ma Jeanne bonne année yango eloba mpenza bien kombo yalinga kombo yeke mama Jeanne de Color Allemagne maboko na Allemagne maboko afungwama na pio mbote. D'accord. Olo ma Jeanne mbote ka ekomi. Merci beaucoup na ba bakuka sila bisalu na kati ya Dubaï babi Dubaï bouger tozo banga parce que sila roma le roi Yesu soka leki nzelo tout le monde fallait. Bon oyeba te. Ekoya mwana Nzambe mokili mobimba mokoningana o na lokito ya babakuke o iya o. Sila Bisalu envoyé spécial ya bato ya Nzambe. Cela veut dire quoi? Nzambe ntango atali bato ya théâtre nyonso abi oyo abibana oyo vi mabe oyo akotanga bacomédien ya Gabi de ya Gabi Bolembo Gabriel Bolembo apesi yo mbote wana ya na yo yaya mpenza et puis totambola na ye makasi ya Gabi na apesi yo mbote, je t'aime beaucoup. Te bandoki balinga bakabola ngai na yo, j'ai compris te yaya ya bandoki limbisa leki no bandoki mpenza balinga bakabola ngai na yo, mais na comprendre ke ya Gabi aza na problème na motu te. Napesi yo mbote yaya, en tout cas ozwi défenseuse ya makasi ya makasi nene. Soki moto aye ya Gabi kobanga te. Oza Naza wana nakodefendre otina mwa lepinière yana mbote en pleine émission esali nga plaisir. Esalaki bien akodefendre asili ya motema mobima. Mais oui. Na bato bacomprendre yango osala défense. Nasalaka mosala na nga naza mokala silas avec fonction. Ok, mokala nini? Avec fonction. D'accord. Nasalaka mosala na nga mpona flatter sila te. Ntango nayaka na TV, nayaka mpe kosenga sila mbongo te. Nde naza boye, sila oyebisanga nabenga ya mokoni. Jamais. Alo sila tinela mbongo te. Bato bamonaka nde bakenda koyebisa sila. Mutu fo aza bongo. Bamisusu balobela Bellevue mpo na saki ya loso ape loso mpe yango natie États-Unis apia bango nini. Namoni fi mombo atie kabelo oyo bayelaki epa Anse. Nani? Mais elongi ka pota mbaso ezosila te, salite ezosila te, solo solo nkoyo ezosila te na monoko te. Naofula ye te, naofula ye te. Nayebi yo madame Silolo mikolo saka mwa binde. Makambo. Saka mwa bie, Miss Lolo saka mwa bie, Miss Lolo ndundura te. Galaza toujours oui tokende kobimisa secret te. Na bomba possible azaka so akei. Bakongo tia mpe bato na aéroport babwakela biso maladi. Tali babwakeli mao maladi. Tokomana. Boya mitema mabe ya vous. Tokomana. Tolembela biso mosala, tovanda bandako bien ndeni. Tokoma. Tokomako. Yaya. Nalaleli yango te. Sila bisabi. Pomba scène. Dubai. Madame l'américaine. Sila azobimisa beauté ya Janet Jackson. Bato mosusu boke États-Unis, beauté ezaka ya Kinshasa, mais ya mboka sikoyo ya Bakongo. Makolo poussière. Ezosila te. Manzanga kasi. Toujours lokola moto asala bilanga makasu mokoma na mboka. Lokola moto akata nzeta baoba mokoma na mboka. Biloko se comparer na Sila. Sila ke shopping. Akoti kaka na magasin, tala ba paparazzi. Sila komi na niveau ba paparazzi nde bazwaka ye ba photo, bachassaka. Baochasse ba image. Yo kendi boke États-Unis eyokani te. États-Unis lokola bona bebe nde batie na bapesi ye colis epa motu ake etika ye na États-Unis. Ka deux personnes baye oyamba o. Osakala Sila. Ayaya. Aza na sango na poto. Oyoka bango babwakaka bango na bango. Oyo soki abwaki nene, oyo abwaki koto, abwaki koto, abwaki mino ya pierre taille. Babwakaka bango bazanga bato nde baza wana. Mais biso tozaka mama Zozo, président Yoshua, président Blaise Ngoi, Barbie Nduku, Biye, papa Charles, mama Katika Nika, mama Elimbizi, ma Vero Mbia, ma eh Baroli Nzinga toza na bango. Roli Nzinga, nayebi so Lady Maître, mokuliso mokonzi. Toza na ba Chouchou na Nyota, toza na ba Karine Mutu, ba Karine Botuli. Non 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 non, Sila, Nzamba poni yo. Nzamba poni yo, osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo, Sila bisalu. Nzamba poni yo, osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo. Tala na kati ya théâtre ndenge bato bazalaki kobomana. Nzamba poni yo, Sila bisalu. Nzamba poni yo, osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo. Nzamba pona Sila. Oza raison. Te okosaka te. Nakosa mpona zwa nini? Te okosaka te. Avec quel intérêt que je vais mentir? Nakosa mpona nini mama Nzamba pona Sila? Oh, baprofisa mpona nini? Profisa mpona nini? Bien. Biso awa ezokota. Tozala Sila na biso. Sila pesa bino elo te. Te. Tokoka kobeta lisolo ya Sila na bato te. Biso tobeta baveve, bavoyage koliesa baveve. Te wana wana ma ya moto yaya. Mangungu. Loboko ya gauche so epesi ya droite eyeba te. Biso nga na kokoya kaki nga na kokoya kobeta na biboye na kokoya te bango babakisaka bachiffre. Kuna chiffre evimbaka kuna vie le vire. Vie le vire bakisa chiffre de bato. Omoni nga nde naza boye so nasalisi orphelin to orpheline. Na obeta lisolo te po balobi kopesa orpheline eza lokola ozokotisa Nzambe nyongo. Parce que Nzambe alingaka ozopesa nyongo en public. Kabela na orphelin na ndenge akuzu, Nzambe osala ba grande chose. Mambo ebele esalamaka na basecret. Mpo ani Nzambe alobi ke basecret na ye akobimisa yango na basala Nzambe. Ocomprendre? Nzambe akasha basecret na ye mpo alakisa yango na bana na basali na ye. Donc ntango yo ozokende kokaba, soki ozokaba mpo bato bayebaka yo okabaki, seke kokaba wana eke perte. Bato batangela bato biloko ya kolia eza lokola nie. Donc makambo ebele eza nango oyo esalamaka. Ok, Sila asalaka, mais tokoka kobeta yango te. Asalaka ebele, aosala yango na ndenge ase bato bayeba te, mais place oyo akendaka kotika babiloko babengaka nga mpenza: "Alo mama leki, mama Sila." Ngabi te, mama alingaka bongo te. Mwana biso aboya mama Miss Lolo, mama Miss Lolo aleba desili, babengi ya mama moto aza te. Donc bon séjour à toi, Sila Bisali, na Dubai. Namoni poto esali mwa Nani? Mais Sila akomaka na tembo na poto ngo ti azongi. Sila azonga bébé. Ya bando osala course ye moko. Omoni, soki ozosala course ye moko, badokima mbongo kazi moto aolanda na nsima. Parce que tellement que asali course ye moko, efatigue ye ndenge aza na surménage, aza na surménage yango moni akepema. Or Sila bandaki kosala course na motu te, azosala mosala na ye molomolo mpo babi polepole utafika. Ye sikoyo abandaki kolinga akima mbangu, mais na ndenge bien, soki athlète akokima mbangu, abanda na elan ya mokie po azwa mpenza sikoyo allure. Mais ye abanda na mbangu yango, moni ti na nsima kuki moto ebima. Excès de kokoma ake basali opération, basali opération kunki kuna. Na Dubai. Balongola yango. Na États-Unis to Dubai? Na États-Unis. Mais il faut que Dubai na sila po bi guide comme ici. Ye alandaka. Alandaka Omona mpenza. Mpe yaya mpe kuna partir ya kuna koti sur Dubai. Ah, yaya aza mbongo te. Ah? Te, aza nango Ah, te. moto azaka boutique abima sombe bapota mpongo na banda. Ah, bafutela pa tata mwasi na bango. Kota ya bloc. Azomba. Bafutelaka pa tata mwasi na bango akufela mobali mama. Mama e ngai namuta ba information. Kota bloc. Yaya. Tata mwasi na bango akufela mobali, azwa bango, atya bango na ndako ya liboso. Tata mwasi na bango aleka na nsima. Omoni ka bandako ya banda nde ezala ba nex. Tata mwasi na bango avanda na nsima, bango bafutela pa tata mwasi na bango. Bobi lopango basombe. Mama na ngai, bafutelaka pa tata mwasi na bango. Ah. Eh! Mais aza yaya ni ya Fally omemi mpe Dubai, eh. Te yaya, pardon, Fally aza na baleki na ye banani oyo bafali Fally baikoko azalaka leka Fally. Te, Tina Ipupa. Tina Ipupa. Ah, ye. Te, aza leki na ye te. Fally aza monani oyo moto amai boye, ye aza mokuba. Et puis bakuba nde baza ebele te. Mokuba nyonso baza bandeko na bango. Bakuba nyonso, bakuba baza ebele te. Ah. Bazalaka ebele te. Bango nyonso soki ayebi oyo mokuba ndeko na nga, place azofutela ye mpata ya mwasi na bango. Eh. Oui. Eza ndako nete. Ndako na bango te, afutela mpata ya mwasi na bango. Ah. Kote bando ovanda boye na Cibangu, tellement ke place bazwaka lupangu, porte obimela na ndenge ya tunnel nde balongwa, bakomi mpa tata mwasi na bango na bloc. Naza na information nyonso, yaya. Mais keba pa olanda Dubai, eh. Bon, so alandi Dubai, eza sentiment mpo ndenge aza mbongo te boye. Efo asomba nde biloko na poto, atondisa na boutique na ye, asomba babiloko ya basolde wana ya ba 2 dollar, ba 1 dollar oyo baza liboke boye 2 dollar, liboke boye 2 dollar. Asombi yango, ayotia na boutique. Azomaka yo na boutique. Biloko ya solde na baparfum solde ya mike wana, ayotiaka na boutique. Ekoleka baparfum Karine Mutu te. Parfumerie Karine Mutu, so otie parfum boye na elamba, une semaine. Ya Karine Mutu? Karine Mutu aza na parfumerie na Bandal wana nyonso ya kitoko, baparfum de marque. Oyo batekelaka bato o parfum combien? O 80. Soki epa Karine Mutu, oyoka mpenza baprix ya bien. Tanga mwa moso aza na usine. Karine Mutu aza na usine na babakuki toala bato ya mbongo yo mosu babakuki tokelelaka. Karine aleki ye. Aleki nani? Ya akoma ta na cheville ya Karine Mutu. Boni boye, mutu bazofutela billet pa yaya, mutu bazofutela billet pa yaya, akoma nde nini? Bakoma niveau mo ndeni? Bakoma niveau te ndeni? Baza niveau mo te. Karine aleki ye. Karine aleki ye. Pardon, bakotula débat oyo. Nalobi na ngai, Karine Mutu aosepe aobo yango. Karine aleki ye. Karine aza na usine. Ya baparfum. Ya bachapeau, banini, basurvêt, banini. Aza ye do, ah bon, ye aza, ye aza. Yaya oyo? Ya Fally. Oyo wapi? Ah, yaya. Hey, boni boni biso déjà Fally bandeko ne basila. Dubai boke bien. Dubai esila, aza bien. Omonaki te esila aosala bashopping, omonaki? Donc ake pema. Motu nyonso soki asali mosala ane mobimba, te alandi motu te. Eza Dubai ya liboso sila akende te, ya liboso te yaya, akendaka déjà. Sila asala makambo te mpo bato bayeba akendaki edaki alingi te avoyage, aboyaki na ye bato bayeba, mais akambo nde tobimisi yango. Mama Olive yango, Mama Olive moto atindi bango, eza mabe te, problème eza te. Tondimi, tondimi tozalaka na mbongo te, tondimi na biso, mais aza na Dubai. Ya Mama Olive kasi. Nalobi boye, ezala ya Mama Olive, ezala ya Sila ye moko, aza na Dubai, azo réside kuna. Na Dubai bobetela to bosala mpe émission Dubai. Nalobi boye, Dorcas avoyage to avoyage te? Amati avion to amati avion te? Nga nayoki ebandulu na obeta lisolo na voyage. Sila bango mosuba na avion trop. Makasi, azotika yango ekweya ata na Bandal, ekweya na Ngiringiri tia. Sila toka ni prochain biso toke Dubai, tobeta mwa tuba bakuka Dubai toya. Bombaka secret, biso toza na peine de mort. Suivez, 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 eza suivez les. Sila, biso tolanda aza Sila mpona bike de Sila ke Dubai boye. Bato baokende Dubai. Bapoka mposa Dubai. Ata ya monene. Mais Sila akomi kaso asimbi motu boye anini, bato baoki mposa yango, asali bato baoki mposa yango, eza nini? Bango balanda ngulu te, bamalanda ngulu bokosuka na Bercy yaya. Sila Bissanou, l'impératrice, un bon séjour à Dubaï. On t'aime tellement. Que Dieu te garde, que Dieu te protège. Nzamba bomba. Nzamba bombe penza. Apesi longue vie, hein. Pour sa fierté beaucoup. Koleka bato ebele mpo omona yango. Nazomona te. Sherika komaka asila, omona mpe Sherika. Sherika yaya, comprendre ke kuna makambo eza te. Kasila. Na ndenge mabe te. Sherika, opona schéma bien. Nzambe abi nasali bino banzela mibale. Oyo boye, oyo me ngai na préféré olanda oyo. Sherika, Nzambe moto alakisaki yo shema sila. Chaîne na yo lelo emata. Emata makasi. Eh, chaîne emata, yaya. Biso bamisi lolo, chaîne emati, eya mpo na sila na nga moko boye. Chaîne ngai emata yango lelo te. Apropulse bato. Apropulse ngai, yaya, na ndenge ya ndenge lokuta te, na ndenge solo. Bato ebele basabona na chaîne na ngai, eza bato asila. Miso, natuna na question. Tuna ngai, bamama na ngai ye, natuna bino motuna. Tuna. Bapapa na ngai ye, natuna bino motuna. Tuna. Obinaka wapi? Ebasila ye. Ah, Na sila bakuka ye. Natuna. Tuna. Miss Lolo. Oui. Bato balobi boye, ndenge odefendre asila avec boye, bas'attendre te lobi mpeke Miss Lolo akobaluka bafingi sila. Bato wana nde baza na mitema mabe, baza milimo mabe. Na obaluka mpona finga sila na problème nini? Mpo ngai déjà nde naza boye, nani nabimisa secret vie na nga, nabombi yango. Ayo oza Viviane te. Ke ngai na Viviane te. Yo bima baproducteur te. Bango batala bango nzela mabota mingi, baproducteur na baprésident na bango. Baprésident na bango baya jani, batala bango banzela mabota. Badani. Ya jani, nga sikoyo naza artiste oyo nazalaki ko kose réserver. Naza parfaite te, ozo comprendre, mais naboyaki sikoyo mpo nazwa rôle, faut batalanga nzela mabota. Naboyaki yango. Naboyaki yango. Mutu na vie, il faut ozalaka na il faut ozala crédible. Soki operdre crédibilité na yo, esili. Ani biasi biasi, azwi combien de voix? Nayebi. Mama Ani, bavotaki yo makasi na Lemba. Otinaki mwana Lemba. Neti nga mpe navota mama, nga avote bato ebele. Ah non, lobi mabe, ovote bango na problème nini? Navote mama Ani na Tiango, navote 467. Te, nga en tout cas nga vote. Nga na vote. Na vote, zela. Na vote Makaluna. Na vote pasteur na nga José Kanyeba Bukasa. Na vote mama Mimi Mianda numéro. Na vote. Oh, merci beaucoup. Ovote Sila. Na vote Sila. Eh, Sila sera postulaki, mais nayebi te oyo mokili omenge vote Sila ti. Mais nayebi soki bakuka ebele balinga basalaki témoin na commune na nini, na Lukunga ti. Makasi. Biso nyonso tolinga tolisaki témoin na Lukunga mpo na ka Sila azwa bavoix, centre nyonso Sila na numéro 20. En tout cas. En tout cas. Merci beaucoup, Miss Lolo. Miss Lolo, parlons de Mao. Oh, et ça y passe. Hier, je parlais avec Leki Mao, j'ai eu des larmes aux yeux. Miss Lolo. Baobi Mao misunize kweya ye. Eza mpese te. Wana ezali lèpre te. Maladie nini wana? Bon, merci beaucoup, Dorcas. Eza pasi ya, eza pasi, eza mpe mawa. Kotala tovivaka na banani na 21, na 21e siècle. Lèpre eza vraiment te, parce que lèpre, soki omoni motu misuni ya nzoto ezokweya, ezalaka bisama dia sudi, ezalaka lèpre. Mais na 21e siècle, si bazwi yango déjà nini, kisi. Maladi oyo mawa azobela, bato ebele bakanisa mpese. Mpo nga jour nasalaka émission, mama Brigitte, que je sali, mama Brigitte Nzeba, abengaki nga, alobi: "Mama, mama Miss Lolo, mawa aza sérieusement malade." Motema mabe oyo toza nango na RDC. Na bi depuis jour na SB. Mais bato mitema mabe te. Depuis babenga ye nano, bayesi, balobi: "Pourquoi tourner film ya bongo ya vie na yo?" Sila adiminue yo, apesa yo rôle ya film oyo eza vie na yo. Vie ya mawa ezalaki bongo. Mama bokilo ya mawa bandeki kolinga mawa te. Babe eza vie na babe, eza vie na. Sikoyo balakisa biso mobali oyo aya autaki poto, ayaki, oyo ayebisaki mawa okende, alingi yo lisu te. Ya jani aboya mawa à partir ya poto. Ntango ayebisaki mawa okende, atikeli yo bana, ntango mwana moko akufaki. Ozo comprendre? Oyebi, eza kaka mawa, eza pasi kotala na théâtre motema mabe comme na niveau oyo. Vraiment. Moto akoti motema mabe na théâtre, biso nyonso toyebi ye. Ye wana, ye wana. Moto abandi olinga bato nyonso bazalaka ya ye moko. Yo oza na besoin ozalaka na bato nyonso bazala pembeni na yo. Bato wana omemi pembeni na yo mingi baza bato bascience. Ya boye nde. Bobwakeli mao maladi. Peut-être moto akanisaka so na bomi oyo aotikala libanga. Nayebisaka bino, moto akosala 150 ans na Congo oyo to na monde aza te. Bato basala deja ba 150 ans, ba 300 ans, banani baezaki epoque ya ba Abraham, epoque ya bada ba Noé. Nzambe akomi pour le plus robuste 80 ans. La vie d'un homme ezonager de 70 à 80, 90. Yo kebwakela moninga maladi, poso ya nzoto ekweya ye. Yaya, okemema lisumu oyo kokoka kosenga pardon te. Lelo so mawa aza te, famille ya mawa ezali. Yango nga nalakaka bato bokenda kobwakela bato maladi, bao bokenda kobwakela nga maladi. Yaya, nganga kufaka, kisi epolaka. Ekóma na moma mo boye, moto akisi akesimba kisi me esimba te. Bafille ebele basokola bango, bapesa bango basoutien ba 5 ans, ba 10 ans. Lelo ata azongi, basokola ye, eza te. Komi nde libabe tomona yango. Tioki esenga yaya amemo na poto. Ah. Bino ntango bozobwakela Ah, bato zela, maladi, zela, yaya, madame. nasotaki da kuna. 26 ans, ye asala 26 ans na poto te? Ah. Biso te, ngai te, asala 26 ans na poto te. Bobwakeli mao maladi, bozozwa nini yango? Mpa mao, mao aza na bana oyo Jani atikela mpo asuko abokola bango. Sila abengi ye tanke ndeko na ye ya otianga po ato tourne. Sila abenga bongo, abenga Flore. Mawaze ba pasteur de la foi, minute oyo pasteur de la foi moto azola ndenge na prière. Tala sikoyo mosala bapesi su pasteur de la foi, moto abata afukama na chaire, alela na kolela. Vraiment boyo. Mpo na famille oyo, famille oyo, famille oyo. Mpo na famille nini? Famille oyo. Papa bato alela likolo ya chaire, afukama, asenga bolimbisi. Olie biso tosenga bolimbisi, papa asengi bolimbisi. Famille oyo, famille oyo, tout, à, tout, tout simplement famille. Kisi kaka kuna, bonganga kaka kuna, misala mabe kaka kuna, kilele kaka kuna, kipende kaka kuna, kipendula. Kaka na famille. Kaka na famille. Na famille baye nani? Totangi moto koma motu. Ngai naloba famille. Famille oyo toyebi kaza famille. Ngai nalobi famille. Bobengi mao mpo bolobaka esila humilie, sila kohumilie mao. Mao par rapport à nini? Yaka abi atémoigne yango ati abi sila kaka moto abimala baproducteur te na bata théâtre te, le reste biso nyonso na ngambo na kati amitié. Bokele bokela mutu maladi ezolongola ye misuni ya nzoto, est-ce boyoka te susi te? Bozanga mawa, boza na bonté te, boza na bénignité te. Bolingo eza wapi? Mpasi oyo bopesi mao na miniti oyo mao azobela, bana mao baobokama ndeni? Vraiment. Na théâtre so bakomi kaka kotanga nkombo na opia. Esili. Destination na nga ezokende déjà, ezokende déjà. Okofi ayembaka. Piste moko pakende otali te. Mama, bango bakendaka kotala place oyo bayebi ke bakozwa base. Bayi basundeli esi la charge. Bosundela si la charge na problème nini? Mawa jouaka mpa sila yango na kamwaka. Bato balobi osilaka ne matanga bamelina te. So esila abengai melina na kulisi, boyeba. Babida mutu to. Sila alingaka ko se faire voir te, aboya na ye. Bayeba bayeba mema ngambo soki ya moto azwi na SB, ata moto azwi problème, sila. Kindoki te, yaya. Sikoyo ntango baartiste bokende te, bango aza sérieusement malade, aovanda pa tonton, aovanda pa pasteur de la foi. Misusu mpe basomelaka pa de la foi. Bokela caméra te nde bokenda kotala video lelo, eyasi likolo ebika déjà kala. Bokete États-Unis aza te, aza te. Avant que États-Unis, mawa azali déjà malade. Ah, titere ayebaki te. Ayebaki, yaya, yaya. Ye aza social. Yaya, ye azwa information au temps réel. Aza social. Ye aza YouTube. Eh. Te, aza social, ayebaki te. Ye actualité nyonso ebimaka na butu, ye azwaka ngo kaka na butu wana. Ye moto aza na bato ebele ebele partout. Mais te, ya mao nayebaki te, so ayebaki alingaki. Ayebi yango. Soki bien. aye okota mao. Ah. Ye oke liboso asila. Bongo sila asala concurrence na ye, nayebi so bien ke sila asala course na motu te. Ye moko akimaka mbango, akasi ke aza aosala course na sila. Sila asala course na motu te. Eza pasi, bandeko, tosala mosala me na obwakela baninga maladi te. Eza mawa. Mais ere yango mpe yango oyo tomonaka bato bawelelaka bambongo ya matanga, bazozela mawa kufa mpo baluka bakende babelela bato mpo na contribution. Bango nyonso lobi bazalaki na bacentre. NTPC. Bango nyonso lobi bazalaki na bacentre, batala so bavote bango, bapostule bango nyonso, bato ya ANTPC wana, banda na président, bapostule. Bakozala na ntango aketala mao ndeni. Bongo secrétaire asimbaka mbongo? Apostilaki. Ezalaka nani? Oh, ebongo nani? O nani nani? Fatu. Ah. Ye te, kasi ndasimba mbongo nani? Azalaka secrétaire te. Oxygène. Ye mpe apostilaki. Balingi bakima, bakima ANTPC, bakende parlement. Bokoloba nini na parlement? Na parlement kuna, so moto akufi, bakongola mbongo te, basalisa mpe réunion te, enveloppe ebima na l'état. Babanini balobani na Baosalisa réunion te, enveloppe ebima na l'état. O boya tosangana, matanga oyo totyango wapi? Kuna ezalaka bongo te. Barapete président Mboso. Ce pays nous a, vous a tout donné. Bameka te, bakomeka te. Te, bakozwa bango nyonso. Yaya. Votaki oxygène, votaki. Donc kasi ovotaki bato ebele, olekisi na lombo, ezalaki na vie, ezalaki 4 kaka, yo komi na 8. Donc kasi ovote nani yango? Votaki joto mobima. En tout cas, 300 $, bata papa ya lifunga so ya funa olia oka boye. Papa Kami Bikenge Kalume. Ozoi. Navotaki ye. Ozoi 500. Navotaki. Apesaki yo combien? Ah, mama Jeanne de Color, ta mama mutu. Jeannette, mama Jeanne de Color. Ata mama mutu. Apesaki yo combien? Te, yo gentil na biso. Ah, yo ozala mbongo na nga. Donc boye ngobila mbaka. Ovotaki, ovote mpe, ngai vote bato ebele. Omoni ngai nde naza boye, meme Junior Loboko, natindelaki ye bato lobaki vote na Liberté. Aza bien. Aza bien. Ya Yola Loboko, napesi yo mbote. Ylbk ya Bibishi Loboko, mama association Arc-en-Ciel, tosola na ya Yolandi ke biloko nanga ezoya déjà. Natinaki na maboko ya moto na agence. Pardon, naolatango na bonane na Noël. Ya bakanga ngo ndoki bare. Bakanga na bango nga, bakanga nga mpenza. Obokomaki, obokeli Mao. Te, Mao, Mao, tala, nga naza na pasteur oyo asala alliance na Nzambe. Ti babwakela nga bamaladi oyo omoni, pese babwakelanga ezalaki ya kokufa. Yaya, mbasu mpe babwakaki, ezalaki mbasu yango. Yo ozala te, momona mbasu wana, yo moto ya liboso omona mbasu wana nani? Dorcas, ngai naza Job. Maladi yango mama obela wana ya Job. Babakeli mama maladi ya Job. Bato ya théâtre boza mitema mabe, boke koluka Satan. Non, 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 baluki Satana oyo atunaki Nzambe, atuni: "As-tu vu mon serviteur Job?" Oui, alingaka kaka mpo opambola ye. Ah, maladi ya Job babwakeli Mao, ezosenga famille bakisa baprière. Ya solo te, pasteur de la foi aza. Non, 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 yoka, nayebisa yo eloko moko. Oyebi nga, soki lelo bato bakoka ngai te, babwakaka, esimbaka te, eza parce que nga moko naza mpe makasi na prière. Oyebi nga abondela même na sa ya pongi, âme na nga etikala na prière. J'ai remarqué ça aujourd'hui matin. Tellement que j'étais fatiguée, na travaillé trop, na tourné tourné na bacentre mpo na koluka natala ndenge baovote petite sœur na pasteur na ntongo, mpo na butu ntango nalali, nabondela ye mpenza te, nalali, mais âme na ngai etikalaki na prière. Oyebi te ke âme ya moto etikala na prière? Bato baolando nga te, bato baolando. Ozotya e na tiki. Te, nandimi, nandimi, âme etikala na prière. Mutu oyo aza déjà dans la prière, oyo akota profondeur, okolala me ozobondela na sapongi. J'ai compris ça mpo ndoto naloti vers 4 heures, naloti basirene na batati wata. Seka ngai malamu, ozoseka mosala Nzambe. Oloti ndoto matopolo nani te? Aloti yango. Aloteli yo. Nani? Matopi. Nasolisaka ye pake elotela nga kala. Tika baventure ye. Nasosa motu te, nasosaka ye te. Te wana pense akomoluka tosolola. Pense aluka tosolola. Bonane yango. Olali bokozaka mpe vie bela mpo oloti na oye, eza normal. Te, ngai naloti mpenza ndoto et puis nasa ndoto naobondela. Oloti basire batati wata? Naloti bango mindela, basi na mibali. Bazoloni? Bazomeka ngai. Balobi? Ngai nalobaka: "Seigneur, protège moi." Kobetiaka te. Ndoki. Ndenge mame azobeta biso ya mao, nde mame mpe alati mao boye, solo mao aza bakotisa mabe. Te, akotisa mabe te. Au nom de Jésus, je veux prier pour Mao. Nazwi problème ya Mao, nazwi yango à cœur. Yo ozoloba mosusu. Naokota likambo ya Mao. Tozobunda bitumba. J'ai un Dieu qui existe. Babi, si ton Dieu est mort, essaye le mien. Je vais essayer le Dieu de pasteur José Kanyeba Bukasa. Je vais entrer dans la prière avec le Dieu de Mama Gerda Kidinda. Mpona Mao. Mpona Mao. Bravo, yo ozala motema mao, nayebi kosala yango wana. Soki oyebisa Nzambe. Ayoka ye mawa. Eloko ya liboso, Mao andimela na Seigneur Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur personnel. Oyebisa ndima te. Soki Romeo kaka mission. Te, tosolola te, tosolola pembe te. Ye bayebisa mama ndima Nzambe. Nalobi eloko ya liboso. Yango eza Romeo akata. Mpo nalembi. Manque du respect. Nalembi mpo yo ozotungisa molimo na ngai. Nazoloba loba bango eza vrai, yo ozolinga otya tembe. Eloko ya liboso oyo ezalaka na mutu, soki moto azobela, bandimisaka ye Seigneur Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur personnel. Soki nano andimela Yesu Nkolo te. Bawisa ndima Yesu. Bon, tokesi kokolela mawa Nzambe likolo na ye. Nzambe ayoka ye mawa, mpo na nde totambola bomemi ngai namuta masumu. Eloko ya liboso pasteur José asalaka na vie na ngai, soki alinga bondela mpo na ngai, asenga mawa Nzambe. Ata bapasteur balela mawa Nzambe ti eza kolela mawa Nzambe. Mwana asumukaki, prière Nehemi asalaki, abaki: "Moi et ton peuple, tosumuki, toyepai na yo Nzambe, yoka biso mawa." Eza na Nehemi ti ntango Nehemi akotonga temple, batobija na bashambara bango na bata famille ti bata famille, ce sont des Tobija et les Sambala, bazobundisa Sila Bisalo. Mais Sila ye na peuple de Dieu, aprésente Nzambe peuple na ye. Mpo na nini? Ayoka biso mawa. Prière pa président Fatshi asalaki na stade de Martyr. Très bien. Balelaka mawa Nzambe na moto azobela, parce que aza su makasi te, akomi na désespoir. Kabosenga mpe mawa Nzambe mpona nani? Mpo na nani? Famille. Naosenga mawa Nzambe mpo na Mao, aza sœur na ngai, nalingaka mingi. Famille mpe. Je vais prier pour Mao. Nazwi problème wana cœur, nazobenga mama Gerda, naobenga pasteur José, tokokota profondeur. Mpona Mao vraiment. Nzambe ayoka ye mawa. Eloko faut basala yango wana, baintercesseur basengaka mawa Nzambe. Après, moto aza na don ya guérison, mpo babi: "Avec à mon nom, vous chasserez les malades et vous prierez aux malades et les malades seront guéris, vous chasserez les démons à mon nom." Eza na Marc 16. Vraiment, ozala nde mayele po bato bakokoma te, babi misu motu ezosala mpenza koleka bato ebele. On va prier pour Mao, même yokota prière. Pasteur moto abikisaka motu te. Yesu ntango atunaki nani, disciple oyo bango bakendaki, badisciple te, plutôt balépreux bazalaki 10, kaka moko moto aye kozongisa ngolu, aye kokumisa Nkolo, aye kopesa merci. Atunaki ye, alobi: "Où sont les autres?" Lépreux oyo ayaka kozonga, mpo ntango Yesu abikisaka ye, azalaki moto ya Galile te, azalaki mopaya. Il a compris ke azwi lobiko mpo ya moto oyo aye kozonga mpona kopesa Nzambe merci. Nzambe ayebisi: "Ta foi t'a sauvé." Même mwasi akotanga makila, abaki so nasimbi ate elamba na ye na obika. Yesu asimba ye na motu te, mpo lelo ekoma bapasteur mpo babondela mpona faut basimbaka na motu. Bo maboko ezalaka te, maboko mpe eza partie ya nzoto te. Na motu wana bakendaka koluka nini? Nga magiarda so alingi abondela mpo na nga, asimbanga na maboko, abondeli mpo na nga. Mutu eza place oyo moto okotikaka te n'importe qui asimbaka yango. Mais pasteur de la foi, eza ba biloko ni ya koconvoquer ndenge aconvokaki prière wana. Bato babondela mpo na mao. Te, ayebisa mpe bango ke bandeko ya théâtre ya botika komibwaka na bamaladi, eza babiloko efa convoquer. Oyo lupanga bakristien lumu. Ah. Ozo comprendre? Pasteur de la foi aza mosali ya Nzambe. Ye mpe aza na balimite na ye. Akobengisa ntango abengisa toka liboso ngai na tokendaka. Bongo aza comédienne, yo oza comédienne, yo olobi na ngai nanga comédienne te. Yo oza comédienne, towanaki oza comédienne, tobi yo youtubeuse. Ah. Yo moto olobaki yango. Abosanaki. Oza comédienne. Nyonso mibale. Nyonso okufi ba masubu mosenga contribution. Ameka te. Nayebi ke nyonso okufi na ndenge mabe te, ata moto acontribution te wana te, po niveau tia bato ba à l'aise. Nakokufa mpe lelo te. Sambe na kokufa lelo te. Nakokufa lelo te, nga na Simeon. Mpo yo mpenza moto acontribue. Nakokufa lelo te, ozoka te mama. Yo te bengi matano te. Akoya kosani, nabengi ye. Bato te bebaba te, ye te, ye te. Naboyi mpe bango. Obeta pointe masumu cha. Pasteur de la foi aza mosala ya Nzambe oyo ayambi mao. Atanga mpe lelo nde nasa boso nake mpo pasteur de la foi oyamba ngai, aboyaka na ye. Mais problème eza biso mo bacomédien, totika kosala baninga mabe. Pasteur de la foi, bato akoteya na ye, oganga bato mitema se makasi, ei bateyi balembi yo, ei ata fumu abeleli alembi yo. Ah. Nga na osenga Nzambe ayokela mao mawa. Aa na bana oyo aza na charge, aa na famille oyo etalelaka ye. En tout cas, Seigneur Dieu, nayebi ke Nzambe ayokela nga, ayokaka ngai. So nabi ayokela nga mabe, ayokaka prière na nga, ayokaka nga. Nazosenga Nzambe asala mao ngolu. Aza moto, moto nyonso na se na moyo asumukaka. Même Pierre asumukaka ntango alobaki ye: "Seigneur, totonga ndako misato, moko ya Moïse, moko ya Abraham." Nzambe ayebisaki Pierre: "Arrière de moi, Satan." Alobaki yango na bonzoto mpo amonaki onction ekitaka makasi. Asumukaki, abandi ovanda pembe na Yesu. Disciple yango kuta bandi olala na tolo ya Jésus. Jean atika Yesu, amema kwa ye moko. Joseph d'Arimathée nde moto ayaka koye komema kwa ya Yesu, moto apesa mpe basépulcre. Mwa mwasi ayebi Bible, azali mayele, aleki ye nani ana. Kuna bana moto mayele lokwanga. Pendema. Est-ce kuna bana moto mayele lokwanga? Azali. Yo kokondima ozala na mbanda diao. Te, ye te. Baza na moto ya mayele te lokwa ngai. Bango susi na bango mbongo. Nasi nafundaki ye déjà pa mère Ive. Ah, basolution. Ah. Nafundaki ye déjà. Il y a pas comment pape. Nafundaki. Merci beaucoup, Miss Lolo. Tokomi na biso na suka. En tout cas, bandeko na bandako, bosepeli na émission oyo. Tokomi na suka. S'il faut conseil, to mais nga nalingi bato bolongola kombo Asile, s'il vous plaît. Mao aza na famille na ye. Soki Sila kosunga Mao en tant que ndeko na ye na oyo aza, mais elle n'est Sila koma présidente ya bacomédienne. Nazo comprendre événement yango te. Présidente ya bacomédienne, bato nyonso bayebi ye. Bakende kuna te na bureau. Bureau eza kuna na kandakanda. Bakende kuna na kandakanda. Tranquille. Oh. Ata asungi ma, est ce que soki asungi ma, ofaya kogangela bato na asungi mao? Mama, loba na. Mao mayi nazobela, il faut ka secours et puis Est ce que Sila moto abwakeli maladie? Vraiment, ça fait trop mal. Boni boye ko bobwakeli mao maladie likwa jalousie. Bomoni mao atravailla makasi na sida SB, bobwakeli maladie ko bolongola motu misu na nzoto. Seke mao misu nyonso ekosila na nzoto. Nzambe nanga, bakonze baza mitema mabe. Ah non. Misi olobakoma bien, mosekisa bato bayomona. Comme yo. Nazoyoka mpasi. Ozoka mpasi. Kotala mpenza mao ndenge azalaka bien na bato, bakebwakele maladie ya mabe boye. Vraiment, ça fait trop mal. Mais normalement, bon, soki eza mbasu te, po même mbasu batata yango omoni na nzela mai na hôpital ya basere, hôpital ya balépreux wana, komona yango ezalaka nini nini, batraita bamaladi nyonso. Eza hôpital ya basere religieuse, ezalaka na nzela mai. Na nzela mai mpenza. Bameme kuna mpo bango mpe batraitaka baka wana, mpo so bakende na église, même Nzambe apesi. Nzambe moto apesi badocteur mayele. Soki otali na Bible, okomona ntango roi Ezekias, ere Nzambe atindaki prophète ayebisa ye ke azokufa. Ntango Nzambe atindi, ayebisi prophète ke yebisa ye na oboma ye, ere roi abaluki, atali mur, ayebisi: "Seigneur, souviens-toi de moi." Prophète abimaka kutu nao na cour te, Nzambe apesi ye message, azongisi, ayebisi ye azwa nini, mai ya figuier, hein, figue, bapasola, babamba na ulcère, esilisaka. Oyebi baremède oyo bato baye nango, baremède ebele, baremède ebele eza ya solo, parce que Nzambe, so otali même na Apocalypse, otali même na Un Roi, otali batraité moto na bamatiti, parce que Satan tellement ayebi ke bato bastilisa bokoko nde akɔta na nsima wana. Satan acréé ata fourmi te, nyonso Nzambe moto acréé. Même ye moko Nzambe acréa ye. Même ye moko Nzambe moto acréa ye. Siko so bakei na bokoko mpe bakobikisa mao, parce que eza bokoko, mais bokoko sikoyo nde ekoti na bonganga nde mabe. Biso talisi na so andosesa bokoko, alota yango na ndoto. Napesi bambote na ya Yolande Boko babi Ylbk, maison de couture Paris. Napesi mbote na ya Bibiche Loboko babi de Souza, de Souza de Mingongo, chanteur de charme, aza déjà na kati ya studio et puis bazosala bafilm. Donc kala mingi te film ezobima, kala mingi te album ya de Souza ezobima. Miso loko osalela yango promotion. Mbote na mama Zozo na Inde, mbote na mama Gerda Kidinda, mbote na président Yoshua, le président de tous les Abakouk, mama Katika Nika, ma maman chérie, je t'aime beaucoup. Mama Fima Yemba, en tout cas courage maman, mama, mama Vivi, courage ya Vivi de moi. Ma nayebi yo lelo te yaya, mpasi na motema koperdre papa na vers fin de l'année boye. Mama Elimbizi, mama Yvette Pemba, napesi yo mbote. Lauriane Sukama, mwasi alobela mabele, mabele français tosa. Nadine Kadogo, master na ngai, Ziko Pale, sapo de pale, mbote ebele na mama Elimbizi, hymne national, mama Yvette Pemba, mama Céline Makutima, mama Elisabeth Monjo Mbengai, tonton Alain Akwete Amundala na Suède, babakuku nyonso ya Afrique du Sud, nalinga bino makasi. En tout cas bosabone na chaîne ya Dorcas. Namonaka Barbi, nabengaka nga mama, namoni yo, naotala pa Dorcas. Barbie Nduku, BM Queen, en tout cas Barbie Nduku, BM Queen, Nicole Tumba, président Ngoyi, papa Charles, napesi bino mbote ebele. Kata ye soki tolandi ye, tokosisa émission te. En tout cas les Gaulois, les gladiateurs. Nzambe amona o. Merci à Miss Lolo. Tozozela ogene mpona mao ndenge olobi. Nalobi na okota prière. Kokota prière eza kaka kogene te. Natangela le vrai jeune. Merci. Ezai 58. En tout cas Romeo, kataka vidéo. Merci, tokataka.